bande olanga bokota na isino eza koinda bande olangai oh nde olabo kecha bokota bande olanga elisusu na maso na biso ya tofongola misu bande olanga eza na ndeko moko auto kobenga ngai pona lisolo moko boya esami na mboka moko kuna na Afrika kuna donc eza na mama moko ya diagonesse donc na kati église mama wana azaki donc ndenge zaka osamba na église donc so na problème na yo oyebisa pasteur boye eza ya famille eza ya bana na ye en tout cas avec kosoana pasteur na ye bande olanga ezaki na mukolo mo boye pasteur amona mwana ya diagonesse mwana wana asa na 15 ans pasteur amoni mwana ayebisi mwana bi yo nde na moni yo oza na ba mari de nuit ndenge za bo photo luka tosala ba séance ya délivrance mwana pe ayoka na ye bande olanga tolanda lisolo mwana ayoka na ye mkoso ekosala ke pasteur abengi mwana ayebisi ndenge za boye oluka oya na place tel pona na délivrance na yo abandi kopesa mwana ba exemple ebele ke ayebisi mwana ke nzambe aza nzambe a secret asala na secret ayebisi mwana tout ça apesi mwana adresse ya place ya osala mwana délivrance batulanga bandeko wapi na hotel nde place osala mwana délivrance mandeko na ngai mwana pe ya 15 ans ayebi na eloko te mwana ye wana era alandi pasteur akoma na hotel boye mwana akoti na hotel na pasteur mbamo atelemi ani kotia mwana misapi na matoi atie mwana misapi na matoi azobisa mwana respire mwana pe arespire ndenge ezala ndenge bande koyebisa ye wana mwana arespire atie mwana misapi na matoi esili aye kozwa mwana amatisi mwana mbetu amatisi mwana mbetu alongoli mwana bilamba bande onabona na lisolo oyo pasteur alongoli mwana bilamba alongoli mwana bilamba abandi kokotsa zwa munoko na ye kotia na sexe mwana soka abendi ake abwaki azoboka wapi na wese bandeko na ngai abendi abwaki aye abendi mwana na munoko na sexe abendi ake abwaki mande onanga za passe pe mwana muke ya 15 ans ayebi na eloko te na ndenga ayebisa keke nyonso efesaka na secret mwana kei aye kopesa susu mwana rendez-vous mususu ye kosala deuxième jour abengi mwana ayeboye mande onanga pasteur alongoli mwana bilamba alongoli mwana 15 ans bilamba matisi mwana mbetu abandola na mwana wana alaila mwana wana esili mwana wana pe ayebisi mwana wana kende to continue séance mususu mais il faut ezala na secret si 100% soko bete lisolo bete 2% 98% fo bomba mwana 15 ayebi te ayebisi mwana ke ti délivrance na esila après okobete lisolo mwana pa kei na yavai na ye parce que obenge troisième fois mwana kei akontinue suka ndenge bande kosala wana ayebisi mwana bi ndenge za boye il faut to continuer séance ya délivrance oyo encore peu mosi na nga boti to continuer séance ya délivrance mwana kena nzela bandi kokanisa bi délivrance ndeni ne komi susu ndenge mosi na ya boti to continuer séance ya délivrance mwana ndo kanisa bite nga makambo oyo fona betela ngo ba parents na ngai mais ko nani ndo kanisa bite so na betela ngo mama ngokuta aka lokwa mama lokwa biso boy ya matata kutu aye kanisa bite so pela na kipsa papa kutu boxer esimba kutu te mwana yeko babi bon fona yebisa makambo oyo pa oncle na ngai aye kobenga oncle na ye andi koyebisa oncle ya biko nde naza boye pasteur na biso akoma koviole ngai koma kushe na ngai noko na bia tie akoma kushe na nini na ndenge nini yo na âge ya 15 ans
te bandi ko expliquer non kona eke abenga ingai délivrance ceci c'est là mais nene monele ngo eza sous délivrance te pour ye ko lobalanga nini ke ndenge mwasi na ye uti ko bota il faut te continuer séance parce que mon oncle qui bon abengi grande sœur na ye ayebisi grande sœur na biyaya ti ndenge oza na mwana yo pasteur na yo akoma ko coucher na ye mama bi boende aye ko benga nani ye oncle na ye ko ya bandi ko solo babengi mwana mama yebisa bina aka na posa maloba mibale oui to non mwana bandi ko expliquer mama na ye ti mona ye ko ba oui pasteur akoma ko coucher na ngai mama yindi mama yindi si mama habite mwana nga botenga mo telefone yebisa papa na ye abengi papa na ye era ici papa na ye abi bon photo le côté ben ça passer aya awa ba ye ko ben ça passer na ndaku na bango ba ben si passer na ndaku na bango ba ndeko ka lisolo passer mutuna se na ma passer mutuna se passer azoko lobate ma passer ay ko yebisa bango ke bi ke bandeko na ngai na ko yebisenga na bino makambo obobomba ngo bo yebisa na église te so bo yebisi na église yo panzana bandeko na boyoka likambo église epanzana ma passer abateli église epanzana mwana ya 15 ans te tala place bato bazobomba mabe bazokolisa mabe nde balobaka ma pasteur bandeko na nga mama wana ba mobile na ake kofunda ake porter en plein ake porter en plein ba ngisa passer boy bandeko na nga pasteur na ma pasteur ba baluli dossier ke mwana wana ma pasteur kutaye ko abidi ko bakuna na nini kiabike mwana wana eske na âge à 15 ans ayebaki mibali te on dirait que mwana wana nde mutakwesi pasteur bandeko za mamba soni otoyoko ya soni eza ya soni siko yeko mwana wana ni mama wana bandiko mama wana ba pasteur wana bakefunda sous place mususu babaloli dossier mama wana simi mutu ndeko mwana 15 vraiment mwana 15 asali nini po papa wana yokoma ko violer na yebite son église wana ba mikolo bazalaka te kaka bane po papa wana kene ko violer mwana 15 bandeko na ngeza soni pe mawa ngai na yeba makambo esama na quartier na biso pasteur apesa mwana batu kindoki pasteur wana nzoka na kala zaka soda apesa mwana kindoki mwana na alobi ke pasteur apesi mwana na kindoki pasteur asali nini abaluli dossier akenda doki ayebisi wanga bino yeba te kenga na zaka soda na kala pasteur wana doki akeko balola pena baluli makambo babika Afrique ndeza kambonga malunga bato bazana ngo te oya koluka ba avocat sis ata ozwi kuta avocat ngo ya bandeko nanga ata ozwi avocat ata ozwi avocat nana ngo kosalela yo ako na ngo kolandila yo makambo mbongo ngo wana neza wapi kutu nani ngo kutu ke oya avocat bando landela ko ba makambo eza pasi ba mama na makambo wana esuka ka bongo parce wana lelo ça kufa kutu isu ane kutu eko bimasu ya na suka na eko kufa kutu abonga manguma ba fanatisme na quartier ça ema soya bolo bango batu bazo kote la pasteur wana même ko pasteur na bonga manguma na église ezaka ko yinda badi bakanga misu bafongola misu na Joseph Sabino bandi bakanga misu boye na ba soki na mo da omoni ba bi kamisa na suka nango soki na nga fongola ka misu boye amona kana liboso boye pase nguma munene ndenge pase wana kufa ozoma makamso ezo leka mukilo pase mo susu na ezali soza na YouTube na oloba pase wana acha mwana batu zemi passer atindi mwana akelongola zemi mwana batakufa eza na YouTube so ba olandi ba mona ngo nyoso aka nani ba pasteur ba pasteur na senga mno bongola mitema bongola mitema ndende ko na masende ka ba que Jésus revient bientôt bongola mitema
bande on a enga na ya poto sika ezanga na excuse na pasteur moko boya na mboka onga azalaka pasteur wana esu bande ba otuna pasteur ndeni l'église mikolo na kangina na église na tanda nanu mais na bandimi nanga na simbisi bango et pas ba pasteur mkingandi bandeko pasteur azo simso bandimi asisi bandimi na ye toza bandimi ba pasteur toza bandimi nzambe pasteur ngako ngaka mundima ya pasteur te naza mundima nzambe toyaka na église pona bino te si toyaka na église toyela bino te toyela nzambe poko la mukala tongo za facilité ok l'église na debo ekoma pesa ya ko bakse kutu ba problème o uteki na ndaku naona na 50 kilo ba problème ndebi be yeso zo sebso ke boye pe na ngabino bata mikumba ngala opesa bino zangi kilo bandeko soko yaki na 55 kilo na yo ya mikumba na église ok na kutu ko yamba 50 kilo ya mikumba église za koma pesa ko tonga église na pasteur même mona zo tonga kama ndimi na ye bon vite mutu ya l'église na l'église na te pasteur no kuta songi quelle honte modèle à Sony yo pasteur bike ngai na simbisa bandimi nanga bandi on toza bandimi na bino te lelo na biso no pasteur wana abetama nzama beta za na Congo akoma shayar donc so yena biloko na uti na poto nazaki mwana poto ceci c'est la mikande beba nazaki mwana poto mwana ajuba biloko na ateki ajuba mive atie na poche quelle honte lelo mwana biloko ekoma mwana batu posa ko ke l'église si la vendre la bona ndaku pourquoi la mukana tongo za facilité église za place muto aye ayaki na ba problème azongi na kimia mais lelo pasteur kokimsoni ba diacre ba toyebite oya na l'église comme pesa ko ya ko ba tongi ma pasteur yo ke lo bana ndimi na oke na mama oya diagonese na kata église ke bomba masolo oyo ko loba te soki on lobi église ko panzana ma pasteur ngako no ma pasteur te moi c'est pasteur boza mitema mabe mwana na keza so azaki mwana bino ke ata nani chantre a sente mwana na yo papa yo ma pasteur olinga bomba si bango benga na chantre na église quelle honte bon moi ça so soni bon bango la mitema so ke na ko simba la onde ngo si sa mona nzota bana batu ozo luka lupemba la ona nzota bana batu ba mama ba fongola misu mama na yeko se no fongola misu so amoni mwana na akota na bureau pasteur era ko bima tuna mwana na yo basimbi yo wapi foko tuna po mama wana soki alandela mwana na ende pasaka ba ki foto sala mwana délivrance azana ba mari de nuit soki abana ko landela ko tuna mwana na ye benga ko na niveau te soni bezo que ça soit soni